Oui, voilà mon émission à Bisso et Lelo. Tout ça, Lelo, tu le solo à délivrance. Ensemble, maintenant, pasteur Jean Kabemba. Tu aurais banni les délivrance et puis nan y a quoi délivrer. En tout cas, éclaircissement, ming tu reçois pas pasteur Jean. Déjà, na si mbote na pasteur Jean Kabemba. Ok. Pasteur Jean Kabemba, tu es banano. Pasteur Jean Kabemba, Azanani, Balandiba Eba, qui est vraiment le pasteur Jean Kabemba. Pasteur Jean Kabemba, Azan Moussali Anzambe. Il a travaillé dans l'église à Mission Divine pour les rassemblements des élus. Merci, pasteur. Si je n'ai pas sur le délivrance. Bananza mais mingi bazoko ko mi tungisa mingi na kamotali délivrance to comprendre te ni ni des délivrance donc o expliquer biso na na moi pousser pour na yo délivrance ezani. Délivrance eza kolongola mutu na étape mususu komeme na étape mususu. C'est-à-dire Bible zotalisa biso ke soki mutu ayambi Yesu abongoli moto komi ekela mo yasika. C'est-à-dire mutu ana zalaki na ka mususu ka moko. Ka o mutu ana mimoni ya Nzambe. C'est-à-dire alongo ka moko ya mokili oya banaki kosala makambo bana koyeba yango te. C'est-à-dire akomi ekela mo yasika mutu wana tout d'abord na un premier temps aza délivré. Pourquoi? Parce que ayambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na ye. Merci pasteur. Donc délivrance c'est le que ce qu'on peut mis à Jésus-Christ comme Christ est sauveur aux a délivré. Toi et le pasteur Jean Kabemba. Nani azana pouvoir de délivrer et puis nani azana ko délivrer parce que tout le pasteur de mon ami colon la télévision na internet qu'il y a comme pasteur le lobby à sali délivrance. Expliquer nous bana comprendre qui y a le pouvoir il y a ko délivrer mutu. Pouvoir il y a ko délivrer. Bible zotalisa biso tango Christ azakina ba disciple na ye. Un jour atinda bango poke bakenda kosala musala ba disciple bakei batangi kombo Yesu partout milimu mabe bandaki kotosa ezobima pe bato maladi bazobika. C'est-à-dire onyonso kondimela kombo ya Yesu lokola pe mokonzi pe mobikisi na ye azana pouvoir ya kotelemela mauvais esprit etosiye ebimi ezaka kaka pasteur te même mutu na ndako na ye akikosambelela mwana na ye azana fièvre pe mope pas fièvre wana ekei. Merci pasteur. Pasteur tout le monde a le na ba télévision partout que délivrance c'est comme ça la mana ba pratique to comprendre te naninde féticheur naninde pasteur homme de Dieu. Tout le monde a ba délivrance c'est ça la mingi mona mi seleketa bimi nyoka bimi dans ba pratique aux langues spirituelles comme physique. Par là yo ko ça ba na Nzambe nini. Ngana ko yebisa bana na Nzambe boy to komi na temps déjà ya suka. Oyo bilembo o Krista lobaki ekomi kotalisama ba disciple batuna Krista ke tango kolinga oya bato ebele bakoya na kombo na yo mais olobi ke ebele bakoya na kombo na ngambe bakozala ya ngai te ba disciple nde batuni siko Krista ke tokoyeba bango ndenge nini bato no bakoya alobi bakoyeba bango na ba misala na bango. C'est-à-dire koza ba misala wana eza nini eza na ba pratique mususu ezotalisa ba magie mais bato bazo maxe yango na liloba na Nzambe. Soki eloko koti mutu na nzoto na molimo ekobima na molimo eloko ekoti na nzoto ekobima na nzoto oleki na nzela oni ati sete yebe kokenda na hôpital bakobimisa sete ekobima jamais na couleur mususu te oleki na nzela oni ati eloko moko ekoti na lokolo eloko wana bakobimisa ngo emonani mais soki eloko ekoti na nzoto na molimo ekobima na molimo. Par exemple Christ azokatisa mai akutani na mutu moko ayebiseke mo milimu mabe ayebiseke no biso awa oya uzoya kutungisa biso pona nini ngonga na biso nanu ekokite milimu wana yebisieke no maître bwaka biso ata na kati ya bangulu parce ngonga na biso nanu ekokite. Yesu ordonné milimu wana ke na kati ya bangulu mais tango milimu wana ke na kati ya bangulu etamboli bo ete bato bamoni yango mais bato bamoni ka mouvement moko se passer na kati ya bangulu ebandiko kimeke ko na mai. C'est-à-dire oyo ekoti na molimo ekobima na molimo oyo pe ekoti na nzoto ekobima na nzoto. Lelo soki omoni mutu azobimisa likodo azobimisa muselekete azobimisa babiloko boy eza babiloko moko ya ko faire attirer nango bato epa na ye poke tango bato bakomona ba paniquer démonstration wana ebenda bango mais soki osali otali malamu eza jie yende muto kotisi eloko na ye yende muto bimisi eloko na ye parce que eloko moko te lokola muselekete ko vivre na corps ya mutu ndenge nini parce que muselekete za poison et ko vivre na corps ya mutu ndenge nini. Tant que la délivrance au Christ, ça qui moi si a perte du sang pendant 12 ans. Bible zolo que tant que moi ya simbi na Europe ya Christ. Moi si a kweite a balukite.
lelo bato bazomona délivrance c'est que faut kaka moto akweya milimu mabe ko kikoloba soit ekikoloba te moto za délivrer ozomona parce que lelo ba pasteur basambelaka bato na bapoto na ba téléphone siko tango simbi téléphone osambeleli moto na poto sur place moto wana lobi amen siko soki moto wana esalemi ke délivrance ekwei siko yo sambelele ye moko na salon na ye nana kokanga ye siko nana kokanga téléphone wana po yo continuer kopimela malemu mabe c'est-à-dire vraie délivrance ezolongwa na foi ya moto. Ok, pasteur, tu l'as dit dans le il y a des serviteurs de Dieu, des serviteurs de Dieu, des battre que non. Jésus-Christ lui-même avait dit que c'est beaucoup lié, pour ça un miracle plus que lui. C'est que par là, il y a une raison, tout bazan a tort. Parce que babi, ça les a normal, parce que nous avons mort le bac, c'est que vous dit lié, pour ça un miracle, oh, il y a salana, oh, ça l'a raté, des borossa la lion, tout le monde a qui non, c'est que tu as bimi, bon, bimi quelque part, tu dois comprendre, tu es par là, au lobani, nina, balanzambe. Tango bakoki koloba ke Nzamba lobi ke bokosala bikamwa koleka onga nazo sala lelo mais non bikamwa ya Nzambe ezomonana. Pourquoi? Parce que tango ba disciple bazoya bakuti mwasi moko zo prophétiser na nzela batu ya mboka batondeli mwasi wana ba disciple bateli mwasi Bible zoloba ke ba disciple ba se concentrer pour comprendre qu'est-ce que esprit oyo eza ya Nzambe ou bien eza esprit nini. Parce que celui qui a esprit à Python, sur place, va crier. Va télémé l'esprit wana, esprit wana est salinine, ebimi. Et l'esprit wana ebimi, moi c'est zongigiste. Bato bazalaki place wana balobi mais esprit we banda ko animer bango balobi kete. Bino banda ko mona keza esprit ya Nzambe banda ko animer na kati na ye, mais esprit ya Nzambe te, esprit ya Python, o yezo réunir bato pona komema bango na libunga. Parce que ce que tu as dit, sala ba miracle, kolandisa mandenga Nzamba lobi ke toko sala koleka. Mais tambola likolo amaiti ou bien na mopepe. Parce que osukali kaka na kobimisa batu miseleke tete. Miracle mususu Christ tambola likolo amayo pe tambola na mopepe. Tout le monde a uti pa na mopepe tu ko na église. Pasteur, tout le monde a pécal quand tu as dit délivrance. Et comme ça, malheureusement, à l'hôpital, ok, on s'en vient nous fiche à consultation. Pour mon pasteur, le rôle pasteur Jean Kabemba, on a s'en vient nous fiche à consultation. Et puis, on a l'équipe, on a pas fiche n'engage que nous foot à boyer pour un service boy. Pour ça, par là, il y a le banini, na banane surtout en Zambie. Pour mon amour, il y a délivrance, mais comme on a un bon côté pour délivrer, t'es mouta à Ken, à Zongi, na yo le banini pour bon. Ce que mon muto komisi musala bongo. C'est-à-dire azaka na bato ye ayambaka na baoye ayambaka te. C'est-à-dire aza basé sur l'argent. Tango bako pesa liste ya bato wana akotala. Atunyo mama uti wapi? Bayebisa uti Gombe. Lobia ya na kutana naye. Oya uti wapi uti ma campagne. Bongo ya uti wapi uti Mbumbu ah. Na yebite Baotala par rapport ya bake oya uti wapi poke tango na koyamba na yambi bato ya likolo ndena kiko zombongo mais soki parce que Christ moko zolo bake boya bino nyonso epananga zana mikumba na kokitisango pese bino kimia miracle wana bazotika ngo na koyamba siko bazo classer ozomona teke bizaleli wana les hôtels isake bango ba yeli mbongo na mokili. OK, donc tout ça comprendre bien que pasteur lobby ba basala bongo c'est comme on aura ba cop na bango shida na bango business bazima Nzambe business or quand Nzambe lobby bozi ofele bo pesa pa ofele. C'est que pasteur so ndeti nalikama bongo yo so pasteur bongo ni parce que tu vas contre tout mais tu maintenant tu ba vérité na Nzambe bana mingi ba Nzambe mingi ba comprendre te musoma na kufi na malade parce que pasteur a bongo aussi mais posa na bongo ya consultation te orolobana nini pona ba pasteur ya bongo. C'est-à-dire pe ba pasteur ya bongo Bible zoloba ke tozana ba bengami pe tozana ba ponami. Tango Christ azalaki na ba disciple bazalaki belé na moment ba disciple babandi ko tika Yesu bazokende place ba disciple wana babandaki ko kende bato nyonso banda ko yamba bango na komboka kake baza ba disciple ya Yesu mais bato banda ko beteke basi bakabona na Yesu nde tozana bango sikoyi baza na kati ya 12 te baza na kati ya bawo batika Yesu avant Yesu atikala na 12 personnes bango batika ki ye avant siko bakendaka na kombo wana. Par exemple kiko zala lokola mutu moko atangisaka lisusu te soka lekina nzela bonjour maître mais na mulongo ya ba maître azalaka te akoki kokota pe na lupango akosi pe bo pesi ye mbongo to yambaki professeur mais aza professeur te nde bato wana. Mais bato wana pasteur mais ceux qui olobi bongo toko beta sur ça bazala Yesu te mais to mona ke basame pe na mutu pe ba biki. Eza siko baosela ba mama matiti na bango na simato eza kaka bakoti banda kutoni pe bana. C'est bien miracle même Satan
asalaka miracle. Mais miracle à Satan est différent na miracle à Nzambe. Ozomon parce que bango baya basalaka ba démonstration. On est Satan salaka des démonstration ya kotelisa bato mo puissance na après quelques minutes likambona ezate. So ki olandeli bien bato nyonso oyo bazalaka ke babikisi muto azalaki avec muto na moni. Okolando yebi adresse na yete oyebi bisika vanda kati. Mais so ki otuni bien ozoloba ke olingolo kisababa ekole ya baba bezana kabamba. Weko kendo telemina porte wana baba bimi olobi au nom de Jésus fungoli munoko. Soko lingo sengu se bibembo kena mama yembu. Otelemika na entrée ya morka wana bazoya na muto azana. À la place abi mana serike te bazoya na nanu balinga bako tabo elobi papa botelemo. Tomona ba témoigner les karake na ngana na chaise roulante mais le na tamboli passe tata yo moko. Wana zala nga masapoto na nga théâtre. Yebisa bisina nous penza pour comprendre mais on va compliqué hein. Mais bon, le mouton va place avant. Ozo kende l'église okuti pasteur azo bimiselo yo banzete ba ozo tambola na bango plus de 200. Azo miselo ba chaise roulante plus de 300. Alexio tala si ma église en hôtel okuti biloko wana. Ba tunyo so babika. Mais hôtel l'église moni ba twana te. Mutu nini parce que Bible ezolo ba ke tango Jean na Pierre ba yena église. Ba kuti muto vandi pembe na porte. Azo senga mbongo. Ba tuniye. Ba yebise ke biso toza nina 1 franc ya kopesa te. Mais woto za na ngoto zo pesa yo. Mutu wana talibango. Ayebise ba disciple bebise ke tala biso a fixer miso e pa na bango bebise ke na kombo ya Yesu Kristo telema tambola ken muto tamboli muto bimili banda te muto akoti wapi akoti na église abandi ko sota zo koti na église siko ya bango miracle tango bazo sala bato bazo bimeli banda muto nazo tika na église te poza la ta référence ya tolo baketende ko oyo batelemisa banda ko tambola te ye wana banani ba yebi ete bato bito biso sto yebi ye wana mais soko koti na église bato na bazate bazaka moma ya kopesa témoignage sikoyo témoignage ozolekisa kaka ya batu oyo babanda ko tambola te batelemi soit batu oyo babanda ko mona te ukolekisa témoignage bato bayambi Yesu te faux pasteur na ba vrai pasteur ce que tu ba bango ndenge nini parce que mutu na bible mapeka nga pasteur nga apôtre nga prophète ce que c'est ba bango ndenge nini poto ko na ba mitambo te vraiment oyo ba bango à travers bizaleli na bango bazalo ko sombongo bazalo ko ya basi balinga ba divorce trop kobala na tongo na poko kabwani azana ye libre akosala ba choix tongo midi pourquoi mais avant ça la choix ya liboso de madi deuxième choix de madi je ne sais pas ba choix wana zamba zo continuer kaka koloba moi choix avant na bala zamba lobelanga ibale kufi ozwi mususu zamba lobelanga siko zamba rejeter oyo to yebite oyo yeko bakisanda lobelo lisusu akashaki nega manzaka ne abala pasteur siko comme nanda ko mosa misi manzaka aboya ete pour la pasteur za ngambu baloba ke faut pasteur azala na mosa ministère azala kate mosa ministère azala kate siko azala il faut azala na kombo moko likolo mutu na yete ko bazaba sa ministère po ba pasteur non stoke ndekuna mosa ministère azala kate moi c'est ça choix ya mutu le problème est que tant bazolinga bazinda na biloko na bango wana nde bazokende ko ebisa bango ke omoni monde oyo ya liboso tout d'abord bomana na mariage na liboso po bozala na boyokani na Nzambe te alliance wana esaleni ekufa tango alliance wana ekokufa le oyesi koyo na ngamu na biso to pesio siko mwasi oyo kozala ta obandi ko invoquer magie na butu ekotungisa yete obimili banda obandi ko sala ba science na yo ekosala eloko te ekotungisa yete mais soko za na mwasi oyo ayebaki Nzamba solo tango banda ko tambola bien akotelemela yo c'est sande système ya ba divorce wa eza matata hein bon pasteur to kindje na suka émission na biso nini ko sa bana Nzambe nyoso nini parce que mingi ba komi na bango désespéré kenga na kena ba pasteur te parce que ba divorce ba komi ba mystique na préféré que na pas banganga wana coin ba mando na et tout o sa bana Nzambe ni asa bana ba confiance kana bino ba pasteur to ba sa maman mususu parce que ba lembi na bango ba divorce na bino komi ba tellement ba pratique belé te ba te pasteur asa nani nganga za nani yebisa na pesa bango na espoir nazo yebisa bango ke bakoki ko bunga nzela te parce que ata na monde tozali na ba faux dollar na ba vrai dollar muto aki kotika ko salela dollar te parce que ba faux dollar eza le problème est faux ala na maîtrise ya ko yeba likasa ya dollar ya bien na ya mabe tango kotala pasteur otali bizaleli na yo otali siko ko mamina kati ya bible omonika ezo simbate se retirer place one parce que tango zomona muto zo biso ke tala na sambetu na yo komona enveloppe wana eza na mbongo non depuis mana ekitana kati ya désert etekala ko salema te po muto sala alia il faut sala musala
mais soki comme ko biso ke mbongo za na sambe to bendi boyo $1200 o futanda mbongo ni uti wapi c'est non ranza mais c'est bon pasteur yo potemeli yango susu maman nzambe donc yenki nzambe na ya sala ka tikotak bon dire ce que yo tellement nzambe tikotak to tellement mukino pasteur asambeli directement mutazu délivrance directement mutamoni yango pena na moto boye ya mabe mutasali ceux qui peut-être 2 3 une année 3 ans azana ndakuté mais pasteur a prié amoni mbongo na se ya mbetu garantie mbamo mona ni pasteur Jean Boy mambwana soki nzambe azala nzambe tikotak mais l'Israël lingaka bima na tongo na Egypte salinga komba zemi na tongo na poko pe boti malgré soif yake mama za posa mwana faza soki zamba za tiko talinga tika mwana bozela mulimu santu te alinga kaka la kibango na tongo na poko pe mulimu yi baba tika kiba comme akita pone ya bo parce que diable na sala bangu on ko kanye esprit ya mu après yebo niko la yi donc mais uniquement pour qu'il a réussir image à mutu donc mona po et puis ba témoignage belé au mona ko mutu mbishe bimina lokolo eza na ngombisho na bachena kati ya dini basta to mona penake ba beti boyo mo pena na likolo ba bendi nini Thompson boyo izo boyo ngo na likolo dini ndeni moi lokolo panza ni pia pasteur ya bongo pratique ya kokanya na ba imere ya batu na moment toza parce que beaucoup baza mingi baze likolo ya mbongo ozomona soki lelo yebisiye po yeba ke bebele baza baze likolo ya mbongo luka mama moko ya age ata ya 90 oya na église oluka ser moko aza nzoto bien alati kitoko oya na bango mibale mais mama wana ya kiliboso ser wana ya nasimu obenga kuna na katike papa ya bazali banda ba yamba bango okomana nani bakopona bakopona ser bakomana mama lokola yeko senga parce que bayeli intérêt na bango moko libumu na bango etonda na bango etonda ba am ya bato nzambe bazo kipa ngo susu te c'est ça bayeli nde bato bakwe na se tango bato bakobaluka puis molimu musanto ekiko simba mutu alobi soit alobi te confiance ezaka ke tango mutu akokwaya baluki na se oh yo na nzoto yo kingandi molimu mabe kotikala jamais kosolola kosala dialogue na mutu te parce que ezoloba ke eza mauvais esprit mabe ezalaka na vérité te poto banda kotuna yango ke okanga nani na nzoto yo boya na banani esprit obabengi yango esprit mabe ekoloba vérité wapi na monoko wa satan vérité ezalaka te siko molimu mabe na kati ya mutu ezobanda koloba o ngai angel toyaki to utaki mbandaka pourquoi ki koloba ke to uti poto te botaka bambandaka to kindoke ezalaka te Basta. Nazangi sumo mke malgré comme je na suka pona ba délivrance ça ma que délivrance ça la ma pasteur fa filmer au moins moi si déjà lambe mataki ye libumu libanda to lo libanda sous-vêtements au monde na mais pasteur tika ba filmer ngo e ko bana ni pona posa la délivrance donc tant que bazo bima faut pas filmer moi ça moi c'est une femme responsable aza mariée maman ya bana bazo filmer na télévision mili bazo bima et tout pona ko banine sur ça on a tout d'abord na ça va protocole ba malédiction comment ça maman wana tikali ni liboso mwana wana en tant que maman na c'est le protocole papa jamais et puis na kati église lié saint siko tellement que pasteur wana linga ko mona banzoto abasi mingi ndo zomona posa na ezaka kabiloko wana tambola bongo po vivre ngo solo po après banda ko benga ser wana Pasta. En tout cas, c'est grave, hein. Bon, monsieur Babarke, non, balak sara na télévision, sorte ba défense na pona ko édifier ba na nzambe, monsieur ba ya, ba bongwana. Yo pose ka contre yango pasta. Te contre yango parce que okokuta mutongo pe azosala kazo délivrer wana. Okozala na basi mibale misato na kati église wana. Est-ce que ndumba ki ko délivrer ndumba? Et ko sale matin. Okomona pasteur azo na maboko. Ba ebele ba ko ya kawana. Mingi bataba tuna ba. Barapeka na begisi mo begisi to egisi de réveil kaka ba sere nde bakoyaka o to mona na télévision ka ba sere nde bazo koya bazo longola bilamba pasta na sur ça ko bani biso ka ba sente na mili mabeto ezaka ndenge na zeba te te
omoni bato baza juste te na makambo nzambe tango akoya na kati église pasteur aye na ba biloko na ye wana aningisi nango église ba mauvais esprit wana eki ko ramasser bato mususu mopepe wana basali nini bakwei mais bakoyeba te ke tokwei pona puissance ya Saint Esprit no eza puissance ya Saint Esprit te eza ba force ya biloko na parce que soko yoki bien okoyoka zolo ba langue wana randa shinda barara ezala ka langue te donc a parlé en langue eza na Bible na Corétien yusko boyongo za langue te za nini langue moko kikolo pasteur nyonso te ngana zolo baranda shinda ba yoka randa shinda siko kitoko mimboka mo baranda shinda barana na ko interpréter mususu na mokili mo bibato zana minoko ebele siko ko mina langue ya ko parler langue e ko mimoko na Kinshasa ezala ka randa shinda bar siko tambola uzokuta anglais uzokuta français uzokuta minoko ebele siko na mil loba molimo wana siko tozaka na munoko moko rate eza bazo invoquer ba esprit wana parce que biloko zolo bwana soko tuni olobi nini akoyebisa ye ayebite azo invoquer ba esprit na yende ko ya ko sala musala na kati y'église tango ko sala musala siko na kati église ndoko yoka lobi ba témoignage bandi kingandi azala kiboye abiki kingandi après quelques jours oyoki lisusu mutu ana azongeli malade Christ tango banda ki ko telemisa mutu atikala ko telemisa mutu te mutu banda ko sala lokola zo tambola neta zo tambola te tambola na komona Yesu tambola na komona Yesu te Christ banda ko loba au nom de Jésus mutu telemi pe asali nini atamboli abwaki beki ezaki makambo te omoni na couleur nini rouge mais yo de pas mona couleur rouge te oyo ko mona ngokale lo mais mama nzambe pasta soki nzambe asali ka mona rouge oyo byango nini couleur rouge uti wapi yo faut enseigner yo parce que uti ko soki muto fungwa mimi sur les zero mwana botami lelo il faut te seke mesa yango lutu yango siko yo botami oyebi mesa oyebele yango wapi pasta siko pona ba tozomona ba délivrance msomona ke pasteur azana ebela mulanga huile po mutala délivrance pa coller ba huile ndoto mobimba yo pona ba pratique wana ba pratique bien teza mabeto eza mbalamu na lolenge bato bazo salela yango Saint Esprit akiko souffler mutu ozomona parce que Christ aloba que bokende pa ya bampaka basambela pona bino pe ba wendre bino soki mutu aza ata malade bakiko wendre ye na huile d'onction obondeli pona ye nango c'est fini mais ça le problème que koza ba biloko bato bazo ko bakisa na sima ya ba service wana ozoyoka na sima ba service wana soki lelo bato neti mutu akiko sambelela mutu awendre ye asali mabete parce que David ba wendre kiye na kati ya zamba bapakola ke mafuta akomaki roi ko wendre mutu eza nango problème te mais problème eza ke lolenge ni mutu zo utiliser biloko wana musoso akiko mona lobi lokola musali ya nzambe Élisée akotaki na ndaku akuti mwana akufi alalelaki mwana sikonga ipe ifo lokola mama wana azobela fona lalela ye po ke azala délivrer mais comme bongo oya animaki Élisée tan wana ezalaki directive songolo parce que Moïse akatisa mai na lingenda Josué akatisa mai na makolo c'est-à-dire mutu na mutu azana lolenge nzamba zo akopesa mwa directive songolo pona kobima na étape songolo mais sikoyo ndenge bato bazo salela yango baziki bunganga bakisina se zomona basinye bele ko invoquer misapi na Yesu ko moni oko sentir kaka ke ba mususu ko kanga biloko mususu ezanga tina na kati ya ba prédication ko tanga ba kombo on dirait bazo bunda na kombo Yesu pona ko longolango soko yo gata zo yemba ko bunda ko yemba ti akotanga kombo Yesu des fois na lo yemba mobim kambo ezali pasta tozomona que nini monsieur osala ma délivrance au télévision et là on est là comment on le voit continuellement donc on se passe à télé passe à la télévision na timai atana kindoki mbala na meme na kindoki sili problème est que tango motozo te na télévision fo oyo zanango à travers makambo na zoloba kasi mai likolo ya télévision télévision ezani ezana ngolo ko somba mina wenzi oye nango siko tango na ko chamai yosele nini ngale problème ke ba parole zo bima na télévision nene ko pesa confiance soki na yoki etoucher ngai na ndimi amena na biki na likoma na zana ngo ezateke mali ko la télévision de ko bikisa te soki ba to bazana mboka bazanga ba télévision ba ko chamai ata na radio ba roti ya pesa ba radio ba ngona bani ba roti pa mai na kada radio ba biki kondi yo bi kondi mali kamera ngamba fua so ratie fona ya te mai abika ko bika peti
siko ko sa radio mo supporter ko pa maite. Par exemple to sala ka ba telefono ko radio na ko chama nini. Bon, monsieur va renon simba maboko nanga. Si toi quand on tout est parce que tout mo les canaux les camicolo. Simba liboko nanga. Rosa délivré. Et pour na pasteur bloc bongo. Télévision te boyo pasteur Jean Biki non. Otalanga sikoyo simba maboko nanga directement tu es guéri. Kindo kesili. Wana maboko wana na kati ya television ke simba maboko nanga na kati ya tele. Sikoyo ya vandi ache maboko. Eske tango mutavanda kana image ya television. Soki atomboli maboko boy. Maboko wane simbi écran. Vitre wane écran ya ndako nanga. Soko lingo sala boye bimi ata libanda. Na ndako nanga na simbi. Ok, merci beaucoup, pasteur. Pasteur Jean Kabemba, comme na souka, vraiment, tout s'appelle Makasi, éclairci, bon, Nzambe Mingi, mot de la fin pour l'émission et puis pour la bandit, pour la couleur de la maman. Le problème est que bana Nzambe ke to komina tan ya suka. Baye ba bisikani to kokende, bisikani to kokende. Balanda ba disciple ba boya Yesu, ba Yesu kufate. Ba disciple wana nde ba yena mbutu na kati ya ministère. Bazo doubler ba mariage, ba pratique sabatu ba makorodo ko sala ba biloko nyonso wana azo se gérer. Et puis ce que yoki akoya biso kaka témoignage neza kana kenda ki pays tel na kenda ki pays tel maintenant na tikala ko pesa témoignage teke na kenda mbanda kate na tikala ko pesa témoignage na kenda ki lufutoto te sala kina Canada neto ndire ki lufutoto bato kenda lola baza kunate bakenda na Jourdain bazima ibena ngo ba melisi muto délivrance akena Jourdain kunesa baptisa ki Jésus Christ ye pa ina mayo wana pastor pona yo maya neza peka sainte ndenge era na tango ya Jésus Christ ngaka pona ko bandeni pona ko lengisa bana Nzambe peut-être yango ba baptisa Jésus ezala kaka etelema o ba baptisa Jésus ana etelema ezozela poto ya kotoka elegate yo somona yo soki tokelelo na yo awa na mai totoki mai tokei lobi tokokuta kaka mai wana sur place donc moni na mboka na biso zakina litesoma banda ko lobake soki likambo selemi na mai we ko yezoleka soki otuni yango ko lobake ngana za innocent na utiko komo parce que bato utiko dinde bako tuna mai ezoya mais bato dinde ngene lobi ngana utiko koma kasiko po mai esala ke fait o ya Christ wana eseleka vraiment esa parole soki parole eza kati na yo yebake Christ aza place wana. Merci beaucoup pasteur, tous votre mingité et voilà to comme na souka. Tolandi pasteur Jean Kabemba na bokebi nyonso. En tout cas toi contre mutute mais pour comprendre c'est quoi la délivrance. Vraiment botika la madame na bota na bino to kutani na numéro mosusu. Merci.